otelemi ngai nafukami onetwami na mikitisi epai na yo nde nazwi bomoi ya libela seko na seko oyo lobi nde nakotosa oyo laki nde nakosimba oyo sali nakobomba te kumisama nzambe na mawa natatoli na bomoi nanga Yesu nde avant la côte à la Monica, ça c'est à dire monsieur mon cher. Non, en tout cas, c'est un meilleur cadre. La carte de Kinshasa doit y éviter. Non. Il faut qu'il y ait une entre nous soit dit. Moi je ne pense pas que maman elle suit sur ma âge aïe, il me voyait banda. On a évité, la négative vraiment, on a évité ce que ça allait. Deux ans de bonheur. Deux ans de mis, 2 ans déjà comment de bonheur. Donc ils ont les là. Je sais que faire. C'est que faire. Et puis que comme vous les assurés. Il ne faut pas toper cette occasion, mon bouillir. Na mboka, bandokoloba, tout ça, voilà, dit, à négliger maman nae, na kata Kinshasa. Invitez, hein. Tout mes canons pour multiplier, va communiquer. D'abord, pour s'assurer que maman vraiment dans la kata Kinshasa. S'il faut même, tout le monde va voyage, c'est déplacer dans le village pour aller que ceux qui à s'assurer que maman dans la kata qui il faut au salon. Il ne faut pas vraiment couper sa temps, couper sa nzela na munguna. Parce qu'il y a des gens qui risquent de profiter pour nous, de négliger maman nae. Tu vois, ça homme d'affaires, que Mbappé va faire là, le monde est tombé. Hein? Je sais pas, en fait, on a celui qui au conseil européen, quoi. Non, moi je pense que maman, pour lancer, va communiquer par-ci par-là. Télévision, radio. Télévision, oui. Le long de Kinshasa, tu as combien de chaînes? Plus de 30 chaînes. Voilà. Il y a TV, radio, celui ça 50. Comment vous nous souhaitez, vous avez et pour vous communiquer. Si cela est vrai, que vous avez la case de Kinshasa. Ouais. Merci. En tout cas, vraiment, on va faire ça. Comme ça, on va faire. Ah oui. Mais vous pouvez ça, pour ça, on va balader. Peuple né, qui pour nous sommes les Yo, Andy Moss. Ugana, nganya tika mwasi nyambuka ngaya. Tala basi beke. Ba, kamisusu bakimanga. Me, mwasi ngao inazaena ina njabuka. Soku monibo. Yo guzai. Buga bidinga. Nakamwa kayo, nakamwa kayo. Bacha penja pasi wo ya kisasa. Baga mata wo ya mbuka peku kompare bangu kweli. Tala, gayo ndo ngumona kanganyi. Yo kanisa kanganya zanga mwasi.
sokutaliye tala ndenga za kutambula tala ndenga za kutambula neti miss nalipia mwasi nyanga soku monye na miss okukuga ilobuke okukuga kubyenga ite sukula mbatizo ba okusukula nana kamatangu jo kamatanga nani boy yango na jo to ya patrouille ya mwana nangai lupango ya koki kukeka ona ke muntu lukula ngaji na kokete kulupa nakende ipaye sima mwana nangaji ngana kulupa mwasi oyanga shuka poti mwana wana nakutila ye kalme yeza yote mwasi nangasu kutaliye mwasi kana jadi kupona jo supona mwasi yo nabi mwasi nangai mwana ye na miss asengina emabundi suni oza kutela matako wi mwasi bidibiwa sukula kaka sukula gana kama kajo soke bate basi uyanga kuleka yo beta so ya yo kuleka ngai yanga kuleka yo itala yo yango mikonyo stoko fanda kimete mikonyo se maramba mwasi nande to somoni mwasi na ya ezala yo atako kwa mboka tomona ezala kutolo batate mama voilà mama gana tie yo témoin mwasi nanga azawa na kisasa nisakangana za bate tena kumi pene ya kubala ye azana nukusana tazi na ndako nangai oya ye lukula lubi aleki yangai yo na woyi makolo wana ya buka na ye buya na ndako yangai tulan butala ta ya na kukende vena mo tutal so yanga yo kitoko kende sala musala pa koza na ndako usamba kele azagu dinga kusukula mbati pesa sokola kusukula après tout parce que on peut se soukola musala ne bilo ne nyoto osukola ngo otelanga sene to veri rezaye ko nous sommes préparés fièrement s'attendre nous sommes prêts pour sa félicité Congo bienvenue Congo Zaire Congo nous sommes préparés tirement soaro senerezi champe senere nangai bolole na ndi moso yo champe nangai olie kutajala teto sa mosalo yo alinko be bapisase na bapisase champe nangai okongo kwa kubuka nangai hawai Je rêve son visage, je décline son corps, et puis je l'imagine habitant mon décor. J'aurais tant à lui dire, si j'avais su parler, comment lui faire lire au fond de mes pensées. Bulimbi saningai moke. Na sengeraki na moko na bino kasi na monite na kokeli susute. Bonga kwa na kuti bino bojana maseki na bino wana bobando be malamu ejana tete o mbata wana monigalela wana moto achokanite tapo kankaiti naogi papa moto alela nete moto ko be wana yes kuno sawayo Ebende! Patron! Azawapi! Natali kwa patunga hoyo. Ebende! Patron! Ebende! Patron! Nengo tele mwana. Zomwana bimana bama. Noki. Na di zomwana bama. Tema. Na ba ngota. Niwa al, sortez. Bimana bama ngai. Jimbisa ngai pa. Allez bama. Na di bima. Jimbisa ngai pa tata. Ebende. Ebende. Allez bima. Na bama ngate. Patron jimbisa. Allez, sortez. Bam. Jimbisa ngai pa. Patron.
Allez, sortez. Utakomona likambo lukingai. Utakomona bojobo yomemeli ngai na mosala na ngai. Yi? Jonga na ndako. Ngai moko na tilata. Lokola patro ajali na kanda wana, mwayo kelenga ajali te. Na jobe mama tango akoya wana, bunga na sola nayi. Njambe na ngai. Nkambo ayo kolukele ngai ya wapenzi. Yanni boss. Yanni boss. Ya patron. Allez, yope, lokola mwasi na zemi ya ngabota. Oya suna mwana wa sama kamuna mwana wa. Patron oyangaja ya mwaji. Akusala woyo ya charité. Nalobi na oboy. Kobanda lelo. Na musala ya ndako. Na lopango ekomi ya yo. Je sais pas que toyokani. Ya patron. Ya patron. Oyanga yi mwaji aja na mukomba. Shenga kanaja la pembeni na yepo na tendresse. So kukamate nga wa susu na medi na pokwa patron. Akuloba mingi patron. Ya kantine na kukoka te. Yanni boss. Ya patron. Ou bien olingi musala te. Ya bochonde na ndeme oya shimande mu bulu patron. Umone uyi mwachi na ngata mukomba wa ikumi munene. Ngande na chawana mpona kuchamwa mafoto mone tubuka malamu ngulu yango patron. Choke ngana vani wana buto. Isha mwa bankoko sho ya patron. Nalobi loka ndengwana. Tika ukanisa malamu. Ya patron. Papa ya mbali ya pa. Nyoso yukaka yo muntu yu malada buka. Uluka kindumba na yo luka mutipeshe na mwana na yo. Shapati lo vumenga ye kubu. Chubaba kuluba. Afina gawa. Yangu iloko. Iloko Ethiopia. Iloko Ethiopia. Yangu iloko wajenga katopi. Iloko Ethiopia yo. Ai wajenga katopi iloko. Iloko kula TV nseka na bana. Hai. eloko nakobenga yo nde na nga Yoko. masoni te yo Sawa. ndako ya yo oyaka na ntaba na kami oyaka na TVA na bana oyo oboti namoni eloko obibisi atelemi vema kokai na nga topi te papa okosaka na nga te na mosa mwana no fo respecte ngai Fungula. Sawa. papa il faut respecter ngai hein nazala mosa mwana na oyo eza ndako na nga ngami nazokweyisa na ndako oyo Usumba bidi kyoto. Lupana. O chos sete. Ya usumba seti nenda kwa. Yanga. Fungula soba ya kufata ka sayo nyama. Fungula ko. mpona lakisi osikoyo keza ndako na nga na kofungola te ndo bato apoye Lupambe. Okufungula te. Sikwe. Siko. akebengela nga lembele Nani lembe. Yo mwana. Fungula nini? Fungula ko. Nani fungula te baza kudini. so beti nga na beti yo Buma yo nini akuba ko dingo buma ko yo dingo yo dingo buma nini kasite sema nini so simi nga na otiko ino sema za kufatula ngta na za kuzeka na fungula TV na pesa fungula aza kudinda maza kufinga ngai Kuzoela kati. kaya zozo bana yo fungula sawa shiko Seme. olingosani akufungula olingosani na tatuno olingosani Yele kama tefet. olingola sanga kitata obieni Papa ya mwana sefu man. Seme. Sina msukumo sa susu. Ya? nkolo ndako Ah, boyeti. Sikozo okangiko papa tema atema mwana normal. ele vala ndaka tata ndaka tata Mais bon, boy, quoi? ndaka tata na yo boy mwana sanga ni kebino ne tata na mwana bona bisiku nana soma mtute na Soma mutute. Yanya. Soma yite. Yo. Yo.
Papa, Simba, papa, wait, wait, eh, wait, papa, papa. Simba. Non, non. Ite semeka, moi me compte ina. So simba banga na manquer. Boniko. So siminga ngaso betinga. Ngape na beti. Attends, wait, papa. Ngaso betinga na beti. Yo ngaso papa na kata ndao ngosa ngosa. Obetinga. Fungu la mu. Fungu langu. Nenda kuna biso. Soba. So betinga na beti yo na ebisi yo. Yaka kukwatu na iloko inataka. Oh, Ese. Eloko biza shiko lingo la kisanga lelo vraiment que non. Tata no azana ndako. Eloko eyaki lokola mutali poma lokwa ni esukwami. Yo. Sia. Jimuko wanda na siko yo zalaga te. Muko tukendaga kubala Fete na lupango ibakanga na pana bangu. Poko tena proteta. Tangi. Koti. Seme. Tala. Obi suna pesa. Okolubani. Suna pesa kwa respect. Poza mosa yaya. Nana posa respect na côté. Nana posa na côté. Nana posa respect na Sans côté. pour un jour ezali. Osala nini vraiment osala nini? Yo kusanya siko. Bongo yondo osala. Olingo sana. Yondo sana. Olingi tomi zeina ndako. Papa fanta. Sala ko. Papa. Tika ya mwana biluka pauvre père. Osa no simile nzo. Alors, ti. Simba ngana simba yo. Osimile. Ngaye kuki kupuma. Papa boyete. Tika bomanga Papa papa fanda. Ya bomanga. Ngaza bokilo babondela kana. Uzana pone ngai te. Kama na kuta na bana, dina kuta na yo. Uzana pone ngai te yo. d'abandonner les choses du monde. Aka, yanji mos. Kaje ungani. Uyungani. Mungulungani te. Nabino na yo. Usukumi ngaye vana bino. Uye kusala chini hapa, wewe. Yoga. Akuki kusala wato. Tala. Yo usukumi ngaye. Usajiji ngaboye. Yoga nanu. Chibabwa. Domona ye wana, tusala kana ye shika moko. Gana lubina ye lugula gaje na zana mwashi na ndago bango bataku chatembe. Bongo baya bamona mwashi. Ujebi garso ya mwashi ujebi. Kera songa langa kasi. Jaga nano yende mwana ya patlo. Aka. Bongo na kate. Bongo na ye fufu. Abeto abu mwa bana. Mbote. Pesa ye. Uyela ngai kwase bije. Tika una sesa lo bilo lelo tuta pondo la oliango. Pepasene na yo na ye. Do. Yende. Kolegi nanga ya musala. Komo na ye pende. Mbele musi tuku Baya ndi musi yo tuta pondo ipa biselonga pela tutu lo pondo. Siko ye lobi nanu pona ye. Ngana lobi te la otindo lo bilamba ma papa. Nena oke komante papa para mama. Loba na mama na papa. Soki ma papa mona nete batenda taba babushi koko kayo te. Ato ya ngala opesa. Monesi oye kumiko kufwe mingi. Mona nazakina mapapa to. Kacha ngala ku. Aleki mwasilo la itoko. Oye ina ilaga. Alekela. Mama. Satima wana na visite ebo mayoni te. Aleki. Ukuluba apa pokwani to. Ukuluba ilokuto imuvani. Fanda la yo. Oleki mwasilo la itoko. Ayise. Sekeliwana itakutanga mutuma nganje. Mais na suka naye confirmer que maman za na mboka mais a se déplacer mukia ke akendaki Lubumbashi. Aliki gazo bela makozali ya kuvimba akebwa ameka koteka biloko moko boye ameka kusuma na kisa ami se soigner. Je vous assure que Bosoula maman leki mo confirmer que maman za na mboka. La moi soigner maman leki. La confirmer après que maman za na mboka mais a se déplacer mo mukia parce que akiosa koteka biloko ne pona. Mais c'est pas normal parce que papa a outi Namboka. Comment est-ce que papa a mon maman te a confirmé que non maman c'est Kinshasa. Comment expliquer ça? Papa ça mon bango. Papa là sentiment ta monsieur mon akini. Sentiment ko uta Mboka tika moi c'est Kinshasa ka pona mon sentiment. Ah, parce que ni ngiro bana. Et a bon plaisir ne ça la ngaka ke na fondé lo mo pona na baki maman za Mboka. Maman za maman biso so mbale. Na kondi yaki maman za kata Kinshasa na kosa ke maman za na kata Kinshasa.
Maman ça dans mboka, maman a confirmé que maman ça dans mboka. Mais à quel Lubumbashi côté la bio ne pas me consommer la kisi. So ngo moza ya yo na osonga ke somba la kisi. Otinda na mboka. Maman a kimi te. Maman ça mboka. Ce que nous confirmer nga ke. On a bon nga. Na pesa na tinda na fourmi qui est tout ça. C'est ça. Oya bosko osali. Otinda te. Ah. Oso otinde muta tinda za te. Yo za maman no wali. Donc maman les kalobi na vraiment a confirmé que non. Maman ça na mboka zo kine Lubumbashi c'est ça. Maman les qui m'ont confirmé nga. To ya ils comme goût ya midele to. On lui ka mboka to tinde maman ko to yo za maman no wali se. Fifi ozokamwisanga awa na makambo nyonso mama na oyoyebisanga awa nazoregrete yango yo kasi nde jeune fille ya liboso biso mpe tozalaka bajeune fille te toyokaka conseil ya mama na biso yango lelo moi biso toza bien yango moi mpe mama no abali afana mbaka libala mama no aboti yo na bomwana te aboti yo na bomwana sikoyo ozomimona lokola okoli ozwi mosoi na nzoto okanisi sikoyo ke bokokai na mama na yo lokola bokomi kolatana lipapa biloko matoi kutu yango no lati oyo mama no nayelaki ye donc yango wana ozomona epamba mpo bolatanaka omoni okende olanda mpena mwana centinaire okamosinga ya naza kuna te pardon Fifi oyo nazokontinue oloba ti lelo eyaka na likambo moko mpasi ya kobota na zemi oyo etungisi ngai te lokola zemi na yo Fifi vraiment haya mwana nifezesha na mina babako ashikiaka ile haya mama soki mpenza oyebaka ke biso bapara na yo toza bato ya classe Fifi ifalo linga mobali ya classe tu trouves ça normal mwana ya patron monene lokola adi muzuri alingi mwana centinaire na yo est-ce que oyebaka personnalité ya papa na yo obiyanga mama na yo so nazoloba kopudele nga te mpo oyebi nga te yo omoni nga te oyebi nga bien so nini yango mama Fifi vraiment so nini Georgine mwana eloko nini azozanga epa papa na ye yo moko oyaka mokosolo bananga mama to mpe modele bozochérir mwana oyo azangaka nini epa papa na ye basala boye mpo mwana azala motu likolo te mpo ekomaka o mwana azosala mobulu mpo bapanga bakipaka ye te Fifi aza gate na nyonso eza nini lelo opesinga raison eza nini kobeta ye te ebende soki adiko amona kosana mbeleke soko okwei na soko opasuka ngai amona kosanya kopali po soko okwei kopasuka te papa omoneli ngai eloko oyo mokolo komona ye na mwana na yo wana ya chauffeur wana ata na balabala ata soki wapi okangela ngai merci mama soko okozanga moya kokanga ye ata bato bakanga ye oyela ngai awa vraimen na maboko inde omoni salaire na yo na bakiselo fois 3 po Georgine soni onga na yoki yango te mama eza soni ata yo mo est-ce que eza normal te Georgine kosala boye te tikanga nasala nde na opesinga raison papa mama na bino mpe misusu batata boye papa mama nini olingo oloba na nga nini oza likambo koloba na nga te papa oza na susi ya mosala na yo te ozokoautorize mwana na yo mpenza akolinga mwana patron na yo mama ezali ngai te lisumu na moto mosusu eza kolata ngai mwana na yo moto mosusu mwana na yo aza moto mosusu mama malia somona mongo nanga malia ngasakotundi grasi mokonzi ajali na yo apekisi nyambo na basi baso apekisi penyeso mwana wayo sato malia mama wa nzambe sabeli mpona biso basomokisika mpona ntango nalefana biso mama malia somona mongo nanga jala nanga yo monzoto na tongo makelele ko limbisa ngai mama limbisa ngai mama natima bolongo nalobi kende ndenge na biso deja soyoki naza na besoin so bapardon nango te limbisa ngai mama nafukameli yo natima bolongo papa limbisa ngai mama najali nabitelema kende tozoyoka te najali mwana bima kende merci Georgie Vanda merci mama merci Hey.
c'est suki nga penza Joji muteme c'est suki penza oyo ka penza muteme suki Papa, quand la voiture tokende. Yango tele bino kote. Nanda kutuza kukai. Moi ça ça la kate. Si kon so bino kote ke mo. Bon, ça va. So yo ke mati. Kendana. Okay. Hein? Sila, ako ibangai. Yo mutu tapana ka ba tu kumangai. Mais papa. Kumanya bi, na bi bumangai. Yo mutu tapana. Mais papa, quand la voiture tokende. Usipate bumangai. Akende wa. Buman. Yo mutu tapana. Papa, il t'a tokende ko papa. Kote na kala. Ka ukoti iki bumangai. Buma. Japune na japune. Bumangai. Mais papa, yo sani no ko papa. Bumaya kufanya ngai. Na kukufa ni tola matami ngai. Na kukufa. Woniko. Mosenya ngai bitatu ba kubumba. kolela te talanga awa obiki nga na mono clair te osinga $350 ya ndako na sina pesi yo ti sikoyo na omona ko chez bino kata na minute oza na moto moko te oloba liboso na nga tala nga aza problème na baparent na nga likolo na ndeko toza fojo yo mérite na nga wafojo ozoyeba wana kata na minute oyo naza na besoin koka mbongo na yo te nako malville epa na biso likolo na yo ngande libunu ya mbongo bopetita olobi mpe tro naokio nyonso eno lar wana babotolenga yango na basoda nzambe na nga oyo tolukaka yango oyo oyo tolukaka koluka yango oyo babotoli mpa basoda nde sikoyo napesa mbongo mosusu etiolo olo obuleke no lar na bino nde ezosalaka no nga naza type na oyo eti na minute oko soki obulaka nini evideka te makambo akovide eza wana te soki naza mpe na droit osilika nde baplace mbongo ezokende yo kobuyaka nga boye me nga nayebi soki no mbongo babotoli yango mpa basoda ondima ntango baja koloba na bino makambo boja koyokani te sika bolingi ngai nasukuma bino na jelo awa ntango baja koloba na bino boja kotia matoi mangongi na bino yo fanda wana nalobi na yo nalobi na yo jala naja koloba na nani oja kokanga te nalobi na oya oja komona oja komona alomba wana oja kosukuma ngai oja kosukuma ngai bolole nani bolole yo nde botali bolole tokalaki na ndenge alomba wana oja komona na ye nakanga moto yo lisusu ye ikokoto ngai wana yo moto bandaki na ye liboso okangaki ye te mpo na nini bonga yo kuyi ye te mpo na landela ngai abino olukela ngai akobana ngai nalukela yo mpe mwana oyo ozoyoka te namoni yo ozoyoka te baloki yo moko esika kolala ezala te nabina yo yakao nabina ojo ngao elakomona makambo oja koluka nana yo oja komona olatise ngai franka te abapela latise ye fanga obandaki nekaloyo nayebiso esika kolala ezala te kolia kutu mpasi osobebisi mosala na bonduma na oyo ya tata nao sika ozokanga makanga na mwana mwasi oyo ngai ye nakosuka wapi elaka te boye te elaka oyebi tolatise ngai franka sika oja koloba bojobo na ngai papa ke bana yo elaka donc yo bulu ezalaki keno ozwa mwana wana okende ne kuna bafuta mbongo na ezali bongo bonga sika wena vadobe boye natikala obe moto atangi franka nga siko mpe navanda boye natikala mpe monzembo oja monzemba te yo oza na eloko yo oyo asa abebi mungu ojobo etali na elako na mwana na ye mpenza moto ngai naza koluka nakanga ye boyebi te batindi ngai wana mosala esengeli botiyanka maboko eloko te obandaki kala na mwana mwasi oyo monene epai ye wana tala okoki ata akokanga te ngai nde nakokanga nalingi nasukuma ye yo wana okamata okanga ngai na nzoto kasi naobongisa oti polémique apepo wane ozomona teke moiza makasi moso moiza makasi fo lemba bongo ndiye mtu ana problème adi nazali kama fana yeso mpona papa vraiment ces derniers temps en tout cas comportement ya papa esepesanga ata moke te adi asali vraiment papa akomi na bizaleli moko na ocomprendre ye te nayebi te babokilongo balengelaka bango ndeni nayebi te
nyonso na osala epaneka ya mabe ata nasalika malamu paneka ya mabe soki olambi biloko servi fo ya kofungola oyo yo ata la mesure na est-ce que ezalaka en tout cas nazwaki likanisi ya di uso ate ozongisaka mboka mpona omwa vraimen nde mosu osala te mpo avanda mpe na bokilo ndeni mwa makambo mike mike akolinga kolandela mwa makambo mike mike epe akomisi chiko impoli te nga azosepela nango su te ya di obeti ozongisaka mboka top oyebi question moto asala komi mokolo azongaka mwana moke ça faut comprendre soki ezoti na ngai ke papa aye nazongisa ye na mboka tu sais combien de temps na papa tokutana te tomonana te et tu vas me dire maintenant que nga azongisa papa na mboka ezongo eza normal eza normal te nde lelo so mpe ngai abina réagir mabe na moment na nde ngai na kobima mabe mpo kaka basi moto babima mabe kasi réagir papa na mumbu te nga mpe nazalaka na papa nakwya na nzete te papa nakwya na nzete te adi ezwaka solution bilobaloba te nde nalobi yango wana voa des solutions soki tu comme un policier qui me bandi mabe parce que je connais mon petit frère aza impolité kobanda bandi comme soki c'est qui me toza mabe langage eza mabe kasi ebeka esuka bongo te adi esuka kaka boye mwasi kaka moto azalaka mabe jamais bokilo azalaka mabe jamais semeki mpe azalaka mabe ezalaka mwasi limbisanga lokola napesi yo rapport nga mpe madame limbisanga ye ndengo omoni ngai ya patlo na ya madame nazalaki na ngai na gym ngaje nalobi lelo mpo nakutani na yo mpo ngai na ya muntu oyo nabandi mosala wagala mpo soki natiki yo boya patlo okuzala surpris yango ya patlo mpo na mwana mwasi oyo ngaje ngai nazalaka na ye oyo tovivaka na ye ya patlo nalobaki na ye towumela boye na copinage te ayebisa nani baboti na ye mpo basalela nga fakitiri yango lelo mpe aluki ngai apesi nga fakitiri lembesanga mpona enveloppe ya patilo ya patilo facture no yango yo ya libala ya patilo soki yo omoni mwana mwasi wana ya pato nayebi kupona ya solo nasepeli vraiment ya patilo bon d'accord ça va nasepeli merci ya patilo po mokolo wana yebi te bo oyo tozalaka na yawa makolo tenga mawa ya fingaka nga mingi nazalaka monjemba papa ebende patilo yo moko parrain mama ye moko marraine merci ya patilo bon na solution merci ya patilo merci mingi merci excusez pato na air na yo montenir etikali kuna na merci adi sikoyo na liste yango momba moto akozwa charge nango yo ozokamwisa ngai moto abina parraine libala na ye sikoyo nasala bazwi yo marraine osepela nango te ozwika chauffeur otie essence papa est-ce que lopimela nguluka je comprends tika nao kata nao kaka ye ntango tozalaki nanu nga bozwi ya boye yo mpe ya boye tozalaki elongo mais maintenant neti bozwi ekomi mingi en fait et puis non yoka bamarie akoteli ye marie akoteli ye kotela mobali no okosana yo kaka oyebi yango bien